Congo, Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli léopard. Ekolo na biso ekomi konyokwama bandeko yango lelo ngai ndeko Christian Bosoi président ya mouvement Totelema na ye liboso na bino pona kopesa bino message oyo mboka kitoko mboka etonda kita kasi biso peuple congolais tozali ko souffrir mboka oyo lelo yo mundele akoki koloba ete na monde entier mboka oyo ezali na richesse lokola biso ezali te kasi peuple na biso peuple congolais ezali peuple oyo bazali ko souffrir na yango tala tina nini mundele abebisa ya liboso éducation ya jeunesse na biso pe ya mibale akomi koboma oyo tozali nango comme héritage lelo yo tokufeli eloko ya makasi na mboka na biso oyo bato ebele bamonaka yango tina te eleki na motu ya lokoleka ta biso pe ezali nyama oyo tobengi na nkombo ya Okapi. En tout cas tokosenga na bakonzi ya mboka tokosenga na chef de l'état basala musala makasi pona koyeba banani oyo bazali à la base ya kobomela biso richesse oyo ezali ya mboka na biso banani oyo bazali à la base ya kosilisa kita ya ekolo na biso Congo po Okapi ezali nyama oyo ezali kolakisa richesse ya mboka na biso Congo ezali nyama oyo esengeli to batela to protéger yango makasi kasi tala lelo yo ekomi eloko moko oyo ekomi kozala sabote pe ezali kosala pasi na motema pona biso ba congolais biso ba patriote biso ba oyo tozali na souci ya ekolo Congo ekende liboso. En tout cas wana ezali message ya liboso na sima tokota na makambo oyo etali vraiment mouvement Totelema oyo ezali mouvement de jeunes mouvement associatif ya ba jeunes congolais pona koluka émergence ya jeunesse congolaise na yango wana mouvement Totelema ezali nini mouvement Totelema ezali association oyo ezali ya la société civile tozali ni na majorité ni na opposition tozali wana na au centre au milieu du village pona kolakisa bandeko na biso bisika oyo ezali kotambola na bisika oyo ezali kotambola te bisika oyo mboka esengeli ekende liboso na bisika nini fole kosala makambo ya malamu bisika bazali kosala te tozali kozongisa bango na nzela na kati ya mouvement Totelema tosalaka mpe makambo ebele parce que il faut tozala exemple na kati ya mouvement Totelema totangisaka bana na kati ya mouvement Totelema tosungaka bana oyo bazali bana oyo baboti mais kasi bazali na moto kosunga bango te tozali kotangisa bango kaka na kati ya mouvement Totelema moko ya ba association ya ba jeunes oyo ezali ko rassembler 98% ya ba jeunes congolais pona koluka développement changement ya classe politique développement ya mboka développement ya milieu tozali kovanda pour que lobby to lobby okuna totika héritage ya malamu oyo ezali kombo République démocratique du Congo ndenge na hymne national lobby nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur ndenge ezali ko continuer lobby héritage oyo bakolo les aïeux nous ont légué nde mboka oyo tobengi na kombo ya République démocratique du Congo nde makasi oyo tozali kosala po te lobby bandeko na biso bilenge ya lelo batelema balamuka basutuka na pongi bazalaki ya kolala pour que lobby to lobby okuna makambo ya minene esalema na kati ya mboka oyo pour que jeunesse ya lelo ezala avenir ya lobby parce que soki totali malamu mundele alingaki te que jeunesse congolaise azala avenir ya mboka na biso tokota na makambo etali mboka na biso ekolo Congo na rentrée parlementaire oyo ezali kozonga mokolo ya le 15 septembre oyo bandeko ba député toyebi ete tovotaki bino toyebi ete topesaki bino bavoix po bokende kolobela biso totiaki bino wana balobeli na biso kasi tozali na pasi mingi na motema tozali koyoka pasi parce que oyo tokanisaki bokosalela biso yango te bozali kosala oyo tokanisaki bokende kosala na assemblée nationale yango te bozali kosala bokomi kotala baintérêt ya bafamille na bino baintérêt ya mabumu na bino bokomi kotala baémolima na bino mais kasi boyebaki biso peuple congolais tozali na pasi boyebaki biso peuple congolais tozali kotalela bino tovotaki bino oui mais bozali kaka na mandat ya 5 ans et au fur et à mesure tozali kokende boyebaki mandat wana ezali kokuma na suka parce que tovotaki bino topesaki bino chance tokanisaki bokosala ya malamu mais tomoni ke baloi bozali kovote ezali baloi ezali kokende na baintérêt na biso te baloi bozali kovote ezali baloi ezali kokende na intérêt ya mabumu na bino
ba loi bozali ko voter ali ba loi o ezali ko ya pour déstabiliser le peuple congolais. To lingi to rappeler na bino awa 500 députés dans l'Assemblée nationale, que ce soit de la majorité, il y a FCC, que ce soit il y a minorité à opposition, bino nyos vous êtes d'abord ba congolais. Bino nyos bozali bana ya mboka. Bo sala musala na intérêt ya mboka. Bo sala musala na intérêt ya biso bato votaki bino. Bo sala musala pona esunga ekolo ekende liboso. Bozali ba docteur en droit, en économie, to éviter ba titre songolo pakala. Kasi o bozali kosala compétence biso soni pe pasi na mawa. Parce que auto kanisa ki boko sala les étés o bozali kosala. Ba loi ezali ebele ezali ba tiroir na bino kuna. Mama Jadine Mabuntu. Ba loi ezali ebele o ezali ko souffrir. Na kati ba tiroir na bino ko sunga pe développement ya mboka oyo. Mais kasi bozali ko surprendre biso na makambo bozali kosala na ba loi moko bozali ko voter oyo. Ezali ko ya kaka pona ko déstabiliser mboka na biso. Ko déstabiliser même économie ya mboka. Pendant que boyebi ke o ezali important, ezali souffrance ya peuple congolais. O ezali important, ezali nzala o congolais ezali ko vivre na minute oyo. Ba jeune lelo yo ba komi ko souffrir musala ezali te. To bandaki ko zana espoir tant to votaki na 2006 kende ko na biso Joseph Kabila Kabange o ezali mwana ya mboka akoki ko sunga biso kende liboso. Soki asalaki mabe bisika to komi ba bazali na sima totali oyo asalaki bisika ya malamu to copier oyo bisika ya mabe to tika to bunda pona to kende liboso to bunda pona ekolo échanger to vanda te kaka pona kotala ke songolo asalaki mabe ani to rappelaka yango tozali na IDPS tozali na PPRD tozali na ISID tozali na Cash Lamuka FCC biso nyos tozali ba congolais biso nyos tozali na intérêt ya Congo biso nyos papa na biso to mama na biso ezali mboka babengi Congo ndenge président Mobutu bandaka koloba tata be moko mama be moko ekolo be moko unité nationale ndezali important unité na biso ba congolais ndezali important parce que la minute oyo tozali koloba ezali kosala pasi to yebi ke ba surprise ko na rentrée parlementaire oyo to yebi ke makambo ebele ko yapona kosala biso pasi na motema kasi message ya lelo ezali pona ko yebisa bino ete bo yeba ki to votaki bino pona intérêt na bino te pona mabumu na bino te mais to votaki bino pona intérêt ya peuple congolais to votaki bino te pona ba loi oyo ko déstabiliser mboka mais pona bozo ba loi bo voter ba loi oyo ko sunga mboka ekide liboso. Moi rappelle muke ndeko Martin Fayulu papa ndeko Fayulu oyebi bisika ozalaki bisika okomi na bisika ozali kokende mutu atalaka le passé atali le présent atali na futur na ye. En tout cas toko senga na yo ba loi o ezali pona intérêt ya congolais te botika yango ba objectif ezali pona intérêt ya congolais te botika yango parce que tango ezali koluka ba loi pona ko déstabiliser chef de l'état oui il est vrai beaucoup kozala en ordre na mibeko yango likonzi ya mboka mais kasi botala est-ce que peuple congolais la minute au problème na ezali problème ya kolongola mokonzi ya mboka na pouvoir to problème ya peuple congolais problème ya libumu na ye congolais azali ko souffrir azali ko liate azali ko nyokwama ole to luka ndenge ni ndenge azali na plan félicitations ya sorti ya crise ezalaki malamu to ko ndenge to ko na crise oyo mais to longwe wana to silisina oyo to bandaki te to komi na makamuso ko destituer chef de l'état en tout cas azali ko pesa biso ba jeune congolais passe na motema ezali ko sala biso ba oyo tozali kolanda bato na sima biso bato oyo tozali kotala bino ozali boso pasi na motema ngonga ebeti bomeka kozonga mwa sima congolais atelemi bomeka kozonga mwa sima pour toyeba ndenge ya ko recadrer makambo toluka makambo ezali pona intérêt ya peuple congolais makambo ezali pona kosunga peuple congolais akende liboso pona kokende kokitana mwa suka tolingi tozonga na makambo ezali kotala na este ya mboka na biso bandeko na biso papa mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi olobaki soki ozali kaka na mboka oyo président il faut guerre ya est et sila mais tozali komona ezali kosala pasi baleki na biso bakendaki kosala examen d'état ba violer bango na kati ya basale to esali biso pasi bana bazali kosala violer bandeko na biso bazali kokufa kosila na est et cri d'alarme wana ezali koyokisa biso pasi biso ba oyo tozali awa parce que mboka na biso esengeli to batela yango mboka na biso esengeli to garder yango ba oyo bazali koya kokota na mboka na biso kosala biso mabe mais pona nini te bolongo na biso ba généraux bazali awa botinda bango bakende kuna boutiye bango bopesa bango mandoki oyo ko permettre bango lelo tolobi babundisa munguna pona ko batela bandeko na biso pona ko batela baleki na biso ba mama na biso basi na biso bazali na este kuna
ezali kosala biso pasi koyoka ke babomaki batu basoldat bakufaki et komona ke ko violer bana o bazali na avenir ya lobi ko violer ko bebisa futur ya mboka na biso parce que jeunesse ya londe futur ya lobi ko bebisa futur ya mboka na biso ezali biso pasi makasi na yango na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi papa zwa makambo na maboko parce que soki yo po sali mabe biso ba jeune tokotelema contre yo soki yo sali mabe biso ba jeune tokoka tozongisa ona nzela mais soko sali malamu tokozala toujours na sima na yo yango tosengi na yo zwa makambo na nzela sunga biso bandeko na biso na este ya mboka Congo bazwa mwa kimia bandeko na biso babika malamu bandeko na biso bazala na kimia pasi ezali na mboka des fois tout tozali kosala bilan makambo tozali kosala tozomona ke volonté ya kosala ezali peut-être ozali ndenge nakoloba ndenge ndeko Kabila alobaki te avec 80 millions d'habitants alobi azangi 15 personnes peut-être condamnaki autrefois o bakaki koyide mpona asala mosala malamu mais lelo tozali komona mpe papa ya mokonzi ya mboka ozali na baambition ebele ya malamu mais tala banouvelle unité baenseignant depuis bopesa bamécanisation na bango ti lelo oyo suite ezali koyebana te de réforme en réforme bokende boye mabe bozonga boye mabe bosunga bango parce que baoyo bazali wana ezali bacongolais bandeko na biso bazwa mbongo na bango bafutama ekosunga bango ekosunga bana na bango basi na bango bakende liboso soki bokosala bongo ekozala malamu na yango mpona kosukisa nalingi naloba eloko moko mboka na biso kombo na yango Congo papa na biso kombo na ye Congo mama na biso kombo na ye Congo ndeko na biso kombo na ye Congo tobatela ekita oyo nzambe apesa biso tobatela richesse oyo nzambe apesi biso nde kosala ke lobi to lobi okuna mboka na biso ezala mboka oyo ekoreflete image ya mboka mokili mobimba tofungwani miso lelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Congo avenir ebongi tosala tebongi tosala moto nyonso ata mwana Congo ya mosolo mpembe ya nzoku Congo ya bwanya nkasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi